tolikota na yawe tokomisa yawe biso banso po ete bolingo na ye ezangi nzelo kati na biso. Smart Music. Pena moyo babanza ya tunaimbila muzika yawe. Pena moyo babanza ya tunaimbila muzika yawe. Pena moyo babanza ya tunaimbila muzika yawe. Tunaimbila mutangu zazo mayangi mana kala yetu mutuna lwaka kwena. Bana ya groupe Consolation Divine ya Ebinem KCC de London bayeli susu na album ya sika na kombo Joli Cadeau. De l'éternel à l'humanité, c'est le KCC. Loyembo kitoko luka yango na ba plateforme en ligne lokola Spotify, Apple Music, YouTube and Facebook. Komakaka Divine Consolation groupe en anglais okozwa yango. Soko lingi copie, contactez Kikas Pro. Awa omokili ejali na banjambe ya ndenge na ndenge, njambe ya bala, njambe ya moi. Oh oh mawana kotala bato oyo yawe akela bajangi kososola njambe ya solo. Oh oh mawana kotala bato oyo yawe akela bajangi kososola njambe ya solo. Awa omokili ejali na banjambe ya ndenge na ndenge, njambe ya bala, njambe ya moi. Oh oh mawana kotala bato oyo yawe akela bajangi kososola njambe ya solo. Oh oh mawana kotala bato oyo yawe akela bajangi kososola njambe ya solo. Biso baponami tojalaki tango molai, tojangaki boyebi mpe bososoli, topesaki nkembo na yawe na moto tala ngolu na yawe monandi na nzela ya mosakoli na yawe asili kolakisa biso nzela ya solo. Oh oh esengo na kotala biso bato yawe aponi tozili kososola njambe ya solo. Oh oh esengo na kotala biso bato yawe aponi tozili kososola njambe ya solo.
biso baponami tozalaki ntango molai tojangaki boyebi mpe bososoli topesaki nkembo na yawe na moto na langolu na yawe emonani na nzela ya mosakoli na yawe asili kolakisa biso nzela ya solo esengola kotala biso bato yawe aponi tosili kososola nzambe ya solo esengola kotala biso bato yawe aponi tosili kososola nzambe ya solo nzambe biso tokobondela yende nzambe na banzambe biso kantina yango nzambe oyo tokobondela yende nzambe na banzambe biso kantina yango nzambe biso tokobondela yende nzambe na banzambe biso kantina yango nzambe oyo tokobondela yende nzambe na banzambe biso kantina yango mopelo kunge mopelo bibiriba yesera yawe osongaye mosusu ajalite Jambe biso tokobondela yende jambe na banzambe biso kantina yango jambe oyo tokobondela yende jambe na banzambe biso kantina yango jambe biso tokobondela yende jambe na banzambe kantina yango jambe oyo tokobondela yende jambe na banzambe biso kantina yango mopelo kunge mopelo bibiriba yesera yawe osongaye mosusu ajali Jambe, lingongo, yoso, engongo, pora kembora ye, jambe oyo amoraka, jambe oyo ayokaka, jambe oyo alobaka, Yahweh, jambe oyo amoraka, jambe oyo ayokaka, jambe oyo alobaka, Yahweh, lingongo. Jambe oyo amoraka, jambe oyo ayokaka, jambe oyo alobaka, Yahweh. Jambe oyo amoraka, jambe oyo ayokaka, jambe oyo alobaka, Yahweh. Jambe biso tokobondela yende jambe na banzambe kantina yango oyo tokobondela yende jambe na banzambe biso kantina yango jambe biso tokobondela yende jambe na banzambe biso kantina yango mopelo kunge mopelo bibiriba yesera yawe mosusu ajali Adonai, jambe na banzambe.
In the name of the Lord Yahweh, the preaching of today, the word of today will be taken in the Psalms, chapter 126, from the beginning, verse 1 to 25. Our reading is very long, that's why we will read only on one language, French. Lidoba ya lilo
ezwami na mokanda ya banzembo na mokapo ya kama moko tukumisato na motoba uta na molongo ya yango kino na molongo ya tukumitano. Aujourd'hui, la lecture biblique sera tirée du livre du psaume, dans le chapitre 136e, du premier verset au 25e. Comme vous le constatez, 25 versets. Alors, le choix du prédicateur du jour est qu'on puisse utiliser seulement une seule langue. Ça nous permettra de parler du temps. Tolandi, alors, Tokotala na Banzembo, Psaume chapitre 136, les Tokotala Bouye. Rendez hommage au Seigneur car il est bon, car sa grâce est éternelle. Rendez hommage au Dieu des dieux, car sa grâce est éternelle. Rendez hommage au Maître de maîtres, car sa grâce est éternelle. C'est lui qui accomplit, lui seul, de grandes merveilles, car sa grâce est éternelle. À celui qui fit les cieux avec sagesse, car sa grâce est éternelle. À celui qui étendit la terre par-dessus les eaux, car sa grâce est éternelle. À celui qui créa les grands luminaires, car sa grâce est éternelle. Le soleil régnait le jour, car sa grâce est éternelle. La lune et les étoiles pour régner la nuit, car sa grâce est éternelle. Car sa grâce est éternelle à celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né. Car sa grâce est éternelle, et fit sortir Israël du milieu d'eux. Car sa grâce est éternelle, avec une main puissante et un bras étendu, car sa grâce est éternelle. À celui qui fondit en deux la mer de jonque, car sa grâce est éternelle. Il a fait traverser à Israël, car sa grâce est éternelle. Et précipita Pharaon et son armée dans ses flots, car sa grâce est éternelle. À celui qui dirigea son peuple dans le désert, car sa grâce est éternelle. À celui qui vaincut des grands rois, car sa grâce est éternelle. Et fit périr de puissants souverains, car sa grâce est éternelle. Sion, roi des Amoréens, car sa grâce est éternelle. Et Og, roi du Bassan, car sa grâce est éternelle. Pour donner leur pays en héritage, car sa grâce est éternelle. En héritage à Israël, son serviteur, car sa grâce est éternelle. C'est lui qui, dans notre abaissement, se souvient de nous, car sa grâce est éternelle. Et nous délivra de nos adversaires, car sa grâce est éternelle. Il donne du pain à toute créature, car sa grâce est éternelle. Rendez hommage au Dieu du ciel, car sa grâce est éternelle. Les contenus de la Bible et lumière. C'est cette parole que nous enseignons, afin que nous soyons parfaits.
les contenus de la Bible et lumière. C'est cette parole que nous enseignons, afin que nous soyons parfaits, car elle est lumière. Les contenus de la Bible et lumière. C'est cette parole que nous enseignons, afin que nous soyons parfaits, car elle est lumière. Undu dianzambi diantilulu Saiki sabo sopena kenika Undu dianzambi diantilulu Yahweh Jambe na Lola tozongisi matondi pai na yo na bopesi biso tango oyo bolikabo oleisama na milimo na biso à travers makomami na yo ya bule. O Yahweh Jambe na Lola nani akoki kotatola liloba na yo soki Yahweh osalisi ete na yango wana tosengi na yo kita te ya biso mpe liloba na yo evanda kati na mitema na biso mpe misala na yango emonana otopambwama uta na yo Yahweh. Utilisez mon na yo lokola instrument manso mauti pa na yo ona kotunga milimo na biso na nkombo na yo mpenza Yahweh tosengi
tika ejala sebongo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo mosantu. In the name of Lord Yahweh, we follow the reading of Psalms chapter 136 from the beginning until the end, so from 1 to 25. So, these Psalms, or the content of this chapter, is to praise Yahweh, to praise the Lord of Lords, to praise Yahweh because of His miracle, His wonder. Na nkombo na nkolo Yahweh, Psalm oyo tuwiti kutanga Psalm 136, completed 67 years. 67 since Yahweh called his prophet. Since the prophet of Yahweh, he received the call from the Lord Yahweh. He was wanted by the Lord Yahweh to serve him, to be instrument of Yahweh, to serve Yahweh. And our church completed 67. It's not easy. It's not simple. Nangolo na Yahweh, lingomba na biso ekoksi 67 ans. Depuis abiangaki mosakoli na ye, apesi ye mosala, akonfie ye tâche monene ya kozala molobeli na ye, son mandataire, son messager, akokapte epai na Yahweh kokomisela biso azali kosala mosala yango. Et 67 ans ekoki likambo ya kozongisa matundi epai na Yahweh abiangaki ye na ebanso toyebi histoire na biso. Le 8 mars 1955, Yahweh abiangi ye. Ayoki mongongo ebiangi ye, Isaac andimi ase retrouvé na libanda. Yahweh atalisi ye baapparition, atalisi ye nyonso. Albi vraiment likambo oyo ifo nasenga senga ndi mapina ya solo oyo makambo nazomona yango ekomi serie. En tout cas, abondela asengi mbula ebeta na ba 7h30 wana bali kobondela Yahweh mbula ebeta mpona ndima nada la convaincu mpona contre wana mbula ezali kobeta te. Mama avuni azali kobima, mama ya Predimvika Michel azali kobima kotoka malio tika na yo kokende te. Ah, jeune Isaac penza abimi aki 7h45 likolo komi chargé nuagé, mbula monene kiti ba rivière remplie d'eau azali kozonga ye wana mouillé osako ya moni. Ya solo likambo oyo ewuti epai na Yahweh.
naza convaincu. Mais naza no elenge 25 ans. 25 ans musala munene oyo. Atuka yawe pesa yango na bamikolo batu bazama pesa bangala zala no elenge. Yawe amenase soko boyi na kubuma yo. Nani alingaka kufa azali chikolo kwa mungu na yawe lo bila yindengwa kubanga to kubanga te bosa kwa yule iye wala yikundima utalelo 67 esengo to esengo te esengo esengo na yango wana biso bakasisiste biso tozali kati na likambo yango tokozongisa matondi epai na yawe njambe na banjambe njambe mosusu te ya bikeko te bobeli epai na yawe tosepela tozongisa matondi na yawe boni toyoki ye yawe apambola eloba oyo po tote yango na kumboli mosantu tiki ezala sebo. Alleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu. Let's pray. Lord our God, once again we come in front of you to thank you for your goodness, to thank you for everything you've been doing for us, your people. Oh Yahweh, you've protected us and of course given us this day so we can come here to worship your holy name, who've just preached this word. We're leaving him in your hands so you, God, can help him and give him more knowledges on the days to come so he can keep doing your work, preaching your holy word. Each one of us who have this opportunity to listen to this word, oh Yahweh, give us the strength so we can keep up doing this all the time. We ask in your holy name and let it be blessed. Hallelujah. Come, Lord Yahweh, in your holy name. Le 8 mars 1955, la lumière est venue au monde par les billets de la voyée de l'éternel. Isolé le bungu ou à fil soir. Le 8 mars 1955, la lumière est venue au monde par les billets de la voyée de l'éternel. Isolé le bungu ou à fil soir. Pour un campo canterie et ça dit qu'à cesser. Bon nouveau message au Canada, malamu péasika, Kanda wambote wapa. Good new message.
guérit, sauvé. L'homme ici-bas, les cassésistes dans le monde. Louons, glorifions, chantons pour la gloire de Dieu. Les tout-puissants, son nom est Adonai. Les dieux, libérés, libérés. Nous sommes libérés des cultes, des dieux, des peuples. Les dieux qui ne peuvent guérir ni sauver. L'homme ici-bas, les cassésistes dans le monde. Louons, glorifions, chantons pour la gloire de Dieu. Les tout-puissants, son nom est Adonai. Les dieux. Nous allons chanter. Alléluia. Pour la gloire de Dieu. Alléluia. Adonai Yahweh. Alléluia. Les dieux tout-puissants. Créateur du ciel. Alléluia. Créateur qui. Alléluia. Ouvre ici. Alléluia. Alléluia. Nous allons chanter. Alléluia. Pour la gloire de Dieu. Alléluia. Adonai Yahweh. Alléluia. Les dieux tout-puissants. Créateur du ciel. Alléluia. Créateur qui. Alléluia. Ouvre ici. Alléluia. Libérés, libérés. Nous sommes libérés des cultes, des débats. Les dieux qui ne peuvent guérir ni sauver. L'homme ici-bas, les cassésistes dans le monde. Louons, glorifions, chantons pour la gloire de Dieu. Les tout-puissants, son nom est Adonai. Les dieux. Maboko. D'être plus coureur bilingue. Alléluia, tokomisa Yahweh baso. Reconnaissant des mots de
Yeah.
Hélas, à l'heure convenue, la jeune fille se présentant au lieu de la rencontre, tandis que moi, ayant totalement oublié, je me mis tôt au lit ce jour-là et m'endormis profondément jusqu'au matin. Le lendemain, je croisai la jeune fille. Elle m'exprima sa déception. Je me remémorai enfin ce rendez-vous manqué. Ainsi, l'Éternel Dieu me préserva du mal. Ses plans sont certes intangibles. Na nkombo na nkolo Yahweh, awa tolandi deuxième apparition. Yahweh azali kotalisa ye personnalité na ye, nature de sa personne. Ndenge etalisamaki na première apparition, azalaki na puido où ils ont représenté l'Éternel. Alors Yahweh a commissionné eloko oyo ya ye akomi lokola nzete oyo elonami kati na ebale, nzete elonami kati na Yahweh kuna ekobota bambuma, ekobota bambuma, bambuma wana libela na libela. Bambuma yango nini? Liloba na ya, liloba na Yahweh azali kozwa na Yahweh, azali kopesa, azali koteya. Tango tozali koyoka, tozali kosepela, liloba ezali kobongola. Natika masumu, natika mabe. Liloba wana mosapo ezali koteya biso ya kasisi. Mpe de bonnes œuvres oyo awatie kati na ye, enseignement, séminaire, formation des serviteurs, formation kati na lingomba. Ezali ba mbuma wana, misala wana, parce que alona mi kati na Yahweh na puito limpide oyo représenté Yahweh alona mi kuna. Yango wana azali lokola nzete elonami oyo ezali kobota bambuma yamala. Yango liloba tozali koyoka ntango nyonso, yango toyekoli, tozali koyekola misala ya malamu nyonso, toyekoli yango epai na ye papa na biso po ete alonami kati na Yahweh. C'est bon. Troisième apparition. Dans la nuit du 9 au 10 mars 1955, pendant que je dormais, j'ai entendu de nouveau une voix grave et forte m'appeler. Isaac. Quand je répondis, je me trouvais dehors, debout au milieu d'une multitude de personnes assises en cercle. Du ciel descendait un objet métallique, en dessous duquel était écrit en lettres dorées le mot Forakam. Il était semblable à une grande maison. Nous vîmes tous descendre l'objet petit à petit, au-dessus de ma tête. Apeuré, je fouillais l'objet, mais il me poursuivait jusqu'à toucher ma tête avant de se poser par terre. Pour connaître d'où venait cet objet, j'ai invité deux hommes parmi les personnes qui étaient assises à tirer avec moi la corde qui servait à le faire descendre. Quand nous tirâmes, le ciel s'ouvrit et je vis une grande lumière. Je poussai un cri. Cessons de tirer, car cet objet vient du ciel, d'auprès de l'Éternel Dieu. Après ce cri, l'objet et les personnes qui m'entouraient disparurent. Revenu dans ma nature humaine, je compris que je me trouvais en face de la maison où j'étais hébergé. J'avançai vers la porte que je trouvais hermétiquement fermée de l'intérieur, comme le jour de la première apparition. Je reconnus que c'était une nouvelle apparition, la troisième.
Je frappais alors la porte et mon ami Vika Michel vint m'ouvrir. J'entrai dans la chambre où j'étais logé et je m'endormis jusqu'au matin. Après ces apparitions, à partir du 11 mars 1955, je constatais en moi un changement profond. L'envie des choses de ce monde et les passions humaines se dissipèrent. Et j'eus une soif ardente de l'éternel Dieu et de sa parole. Na kombo na nkolo Yahweh tolandi troisième apparition. Yahweh akitisaki une lourde mission. Lingomba akitisi yango na moto na ye, akonfie yango, apesi ye mosala mpo ete asangisa baponami na ya Lingomba oyo na ngai esika tozali. Yahweh apesa ye yango, akonfia ye mosala wana ya kosangisa, ya koteya, ya komema bato epai na Yahweh, kotalisa bato solo, kotalisa lumière na mokili. Ezali mosala Yahweh apesa na ye. Yahweh abongisa ye mpona yango. Yango wana ngai na yo tozali awa, tozali kolanda, tozali koyoka mateya mosako azali koteya biso, tozali kosepela, tokomi komona pole, tokomi kokomprendre nzambe nini tokosandela, nzambe nini tokosalela, ndenge nini basalelaka Yahweh. À travers responsabilité wana Yahweh akitisaki na moto na ye ekiti na mabele. Donc Lingomba evandi libela epai na ye. Yahweh apesi charge nyonso, apesi mayele nyonso, akiteli ye nyonso, nguya nyonso mpo ete amema milimo epai na ya. Quatrième apparition. Le soir du 12 mars 1955, je me sentis envahi par le désir ardent de lire la Bible. J'allais aussitôt voir un ami protestant, répondant au nom de Samson, celui-là même qui travailla avec moi à l'agrifor Lundu et à la société Manteau de Mombo. Je lui demandai sa Bible qu'il me remit. Rentré à la maison où j'étais hébergé, j'essayais de lire la Bible sans y parvenir, puisque je n'étais pas habitué. À 22 heures de cette nuit, du 12 au 13 mars, le sommeil m'envahit. Je quittai le salon et je rentrai dans la chambre. Après avoir prié, je m'assis sur le lit et voulant me coucher, j'entendis de nouveau la même voix grave et forte m'ordonner. Isaac, ouvre ta Bible et lis le psaume 136. Quand j'ouvris la Bible, je tombais sur le livre des psaumes. Je cherchais le psaume 136 et je lus le premier verset. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Et le second, louez le Dieu des dieux, car sa miséricorde dure à toujours. Soudain, je vis qu'il faisait déjà jour. En effet, mon ami Vika Michel, qui s'apprêtait à aller au service, vint dans la chambre chercher de l'eau pour son bain. Je trouvais cela étrange. Je conclus que c'était une vision et un miracle. Na kombo na nkolo Yahweh tolandi quatrième apparition. Ezalaki recommandation na Yahweh mpo ete afungola Biblia mpe kotanga na psaume 136.
na aluki yango amonaki yango atangi premier tina deuxième komana na 22h tina ntongo eske ntongo otanga kaka 2 verset obandemo na 22h tina ntongo ntango peli mongodi atangi awa ezwi peut-être baseconde po atanga les 2 premiers versets ya psaume 136. Yahweh azali kotalisa na ye kobanda la première apparition na troisième ke esengeli kozongisa batondi epai na nzambe na banzambe nzambe mosusu te oyo azali kosala makambo oyo ya minene baevenema oyo yango esengeli na biso bakasesiste tosala erreur te tokopesa merci na nzambe mosusu te tokozongisa matondi na nzambe mosusu te bobele na nzambe na banzambe bobele epai na ya ezali kotalisa kofaire comprendre biso misala ya minene oyo Yahweh azali kosala atalisi première apparition deuxième troisième na suka lobi kokumisa bobele ngai ezali na binzambe na banzambe ebele me yo kokumisa bobele ngai kotalisa kati na libota bobele ngai Yahweh nzambe mosusu te na yango wana kembo mpe lokumu na biso bakasesiste tokopesa yango bobele epai na ya. Merci beaucoup. O mokolo mwamwambe na sanja ya misato yoko kamaribwa mukumitano na mitano na butu makasi na kanteli kuna na forakam na mboka seke banza mongongo mobyanga kiye iza voisa olibanda akamba mikino na lishiba ya bomori esika atalisami mosala omokolo mwamwambe na sanza ya misato yoko kamalibwa mitano na mitano na butu makasi na kanteli kuna na forakam na mboka seke banza mongongo mobyanga kiye isa posa olibanda akanga mikino na lishiba ya bomori esika atalisami mosala abondimi ebyangelo yango muya monene epesamelie mpona kosakola kosikora kokebisa mpe kotalisa sango ya kasese kati na mabota maso omokili na bondimi ebyangelo yango muya monene epesamelie mpona kosakola kosikora kokebisa mpe kotalisa sango ya kasese kati na mabota maso omokili na sango yango bisoto sikolami beto byangami libota na Yawe sengo na kojala na mosakoli kouta na Yawe
nakojala na lingomba eutina yawe na sango yango isoto sikwami peto byangami libotana yawe esengo nakojala na mosakoli koutana yawe esengo nakojala na lingomba eutina yawe na yango totonda sela kumisa yawe pela ngolumonene alakisi biso oyo ekitaki kilipola ngolabo na milimo na biso na yango totonda pela kumisa yawe pela ngolumonene alakisi biso oyo ekitaki kilipona ngolabo na milimo na biso na sango yango biso tosikolami beto byangami libota na yawe esengo nakojala na mosakoli kouta na yawe esengo nakojala na lingomba eutina yawe na sango yango biso tosikolami peto byangami libota na yawe esengo nakojala na mosakoli kouta na yawe esengo nakojala na lingomba eutina yawe na sango yango biso tosikolami peto byangami libota na yawe esengo nakojala na mosakoli kouta na yawe esengo nakojala na lingomba oyo eutina yawe. Nabomoi nanga, lobiko nanga, senayo yawe, ilonga nanga inamako nayo, oshi nanga isena ngolu nayo, obakeli naso, oshi nanga isena ngolu nayo, obakeli naso.
Tika to bondela. Yahweh njambe na lola. Yo njambe ya solo. Njambe na mosakoli dizolele mpungu wa fiduswa Isaac. Biso libota na yo. Oyo sila kupona. Depuis le 8 mars 1955. Nanjela na mobula mina yo. Tozali kozongisela yo matondi. Tozali kotonda yo tango nyonso. Kukumisa nkombo na yo Yahweh. Na kotala bolamu na yo. Na kotala ya minene. Oyo zali kosala kati na biso. Lelo tobiangami libota. Oye yebi yo. Libota na kasisi. Ya sango malamu mpe ya sika. Totondi yo tokumisi yo mpenza. Topesi mosakoli na yo. Kati na maboko na yo Yahweh. Okoba kobatela kaye tango nyonso. Okoba kotambusa kaye ndenge omesana. Pour l'intérêt ya lingomba na yo. Mpoete lingomba na yo. Eumela kozala bule. Liboso na yo Yahweh. Yahweh njambe na lola. Bisompe libota na yo awa na mboka na Calgary. Umemi biso awa. Ototatola nkombo na yo. Tosalela yo Yahweh njambe ya lola. Pesa biso maemanso makoki. Na molimo mpe na mosuni. Totelema tango nyonso. Totatola pole na yo na mokili. Totalisa nkombo na yo Yahweh. Totondi yo tokumisi yo na manso. Oyebi ba difficulté na biso. Oyebi kojanga na biso. Oksela biso manso. Ndenge jali bonjambe na yo. Yahweh njambe na lola. Mingi mpe ba moralité. Bakangami na ba santé. Bapugam ndenge na ndenge. To bondeli yo Yahweh. Mikolo mitikali. Oyokela biso mawa. Banso to jali longo. Pona kukumisa nkombo na yo Yahweh. Eko zonga biso na bandako. Batela biso. Tokotambola na mituka na babis na makolo. Kasi mo bateli mususu toyebite. Obele yo Yahweh njambe ya solo. Obatela biso. Tozonga na kimia na yo. Tika Yahweh njambe na lola. Apambola biso banso. Mpe abatela biso. Tika Yahweh njambe na lola. Angengise longi na ye likolo na biso. Pe mawana ye maume na biso tango nyonso. Tika Yahweh njambe na lola. Anetola miso na ye likolo na biso. Mpuete kimia na ye. Maja na biso. Maume na biso. Lelo kinosuka. Na nkombo na yo Yahweh tosengi. Tika izala sebon. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh. Na nkombo na yo mosantu. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh. Na nkombo na yo mosantu. Na nkombo na nkolo Yahweh. Kimia